lengi mingi tango artiste azana no jeune bazo reconnaître na mboko ya ye. Ils ont compris que ana ba valeur culturelle oyo batu ba na ngote. Donc faire rigoler ça hors du commun. Merci mingi na ba autorité mboka pour penser na patrimoine le faire, il faut que protéger patrimoine. Au capi pour protéger rayi. Faire ça au capi ya musique oyo faut protéger pour azala attaquer makasi. Et pas ba banya mulenge ba adef nalu bato baza ba mito mais il ngi ngo zala biso ba patriote to batela ka patrimoine ya faire rigoler. Ba golo na kangiri sungolo. Siko naba fuali na ye. Ba bengi po mutepsa bango autotune ezali instrument. Bozwa bino moko réponse ya Joana na mina. Chombo na bango. Mais on ba bengi po ba tuna soki autotune eza instrument. Siko boyo ka réponse ya Chimanga. La logique siko tout est copie. La logique est ils ont instrumenté, ils ont plug, ils ont effet pour corriger ma voix dans le studio, pour corriger ma voix difficilement juste. Pour toi, vous avez un tam ça na demi-ton, tu autotune pour recader voix, ils ont sa voix dans là. Voilà le rôle autotune, ils ont logiciel, ils ont instrumenté. Si vous avez la réponse, il y a autotune naturel. Abotamment na autotune naturel na libumu maman Marie Makese. Merci ma Marie. So botaka faire rigoloter. Marina tongo to sauver la musique à Congo et Afrique té. Faire les lois sauver la musique congolaise, musique africaine. Faire rigoler ça représenter la musique du monde actuel mutombo ngoté. Faire les lois aux États-Unis, mais ils sont mususu. Le Nzamba pesa biso na Congo. To battre la patrimoine, bo battre la okapi, bo battre la biso faire pour biso mo ba golo to battre la faire bien. Lucia. Lucia. Mon Dieu. Kuti. La député ya salinga wayo. Izarazu. Yotina linga mwasalima anyokoluka. Yotina linga mwasiandoki abebisa. Moté na bato ba otala gouvernement face aux caméras, face au public. On dirait qu'il y a émergence. Mais on a la chaîne tout aux ba gaulois. On a gouvernement face au public, face aux caméras. T'es artiste là yo. C'est très important pour que papa Hervé au hasard patrimoine mboka oyo. Ozo ça la fierté à africain. Ozo ça lelo et sengo. Bato tout ba ko se lelo na faire ba comprendre côté ni vérité zalaki, côté nini ba mythomane ba zalaki. Elengi nango yango bato tout ba landi bi ba kolanda gouvernement lelo zaka ponga analyse ezalaka na image. Analyse ezalaka ke to ko loba, to ko cha image na pesi sandi beka te mbota ko tala ngai, na pesi mobikisi mbad. Na pesi décor na wana ba ya ngai donc ba s'en charger la nga batu na scène na pesi batu tout batala ka gouver les gaulois na pesi bino mbote na pesi passant c'est bosombe boss ya Paris na pesi Kovo Mamweni boss 5 étoiles motema maman Florence Lubaki na Genève à la rana il même à Kabis conflit ya 4 mutalega gazul to pesi mbote ya to pesi na pesi Ezer Nyanga charismatique na pesi mbote to ko banana image ya le padre Rumba Jingel. Les padres Rosalana Zongo, bonjour sport, sur le moment les padres, pour que nous décorer les bisous et pas fatigués. Et c'est l'engemingi, tant que artistes azana nous jeunes, bazo reconnaître na mboko yaye. Ils ont compris que ana ba valeur culturelle oyo batu ba na ngote. Donc faire rigoler ça hors du commun. Merci mingi na ba autorité mboka pour penser na patrimoine le faire, il faut que protéger patrimoine. Au capi pour protéger rayi. Faire ça au capi ya musique oyo faut protéger pour azala attaquer makasi. Et pas banya mulenge ba adef nalu bato baza ba mito mais il ngo zala ka biso ba patriote to batela ka patrimoine ya faire gola. Merci mingi to zono sport bongo to zonga to yeba suko solo na pesi
ya kati mbote mingi na pesi papa Ima capitale de tout puissant de la presse to pesi bino image après to zongi. Merci. Loïsa. Nous sommes de retour. Botali bino image ya Rumba Jingle. Et ça lit bien. Na pesi mo kondu Diego 21 canaux coup de gaz kanga bango tika biso. Na lela ko mwana mabe. Na pesi batutu ba otala gouve le gola mbote mingi. Na pesi ba yo ngai il faut otanga bango Tyson qui vit en direct Hollande. Na pesi ya Dadi Yakuza maître Dadi Yakuza grande puissance. Na pesi Papicho Matendeli beau garçon patoche. Wana manager na ngandi direct France na pesi mbote. Ba golo na kangiri sungolo. Siko na ba poale na ye. Ba bengi po mutepsa bango autotune ezali instrument. Bozwa bino moko réponse ya Joana na chombo na bango te. Mais on ba bengi po ba tuna soki autotune eza instrument. Siko boyo ka réponse ya Chimanga eke kwa autotune. Beta bango lisusu. Tozonga sim. Tolega. Epena logique siko tout tika kobi. La logique ezali eza instrumenté, ezali plug, ezali eza effet moko batiaka ngo mpona kocorriger ba voix na ba studio pe kocorriger bato bayemba ata mosusu difficilement juste. Moto akozala yembi ta mosusu aza na ba demi-ton batie autotune mpo erecader voix ezongisa voix na nzela. Voilà rôle ya autotune. Eza logiciel, eza instrumenté, eza plugin, ezali plugin, eza lokola effet ya chorus, effet ya distorsion, et au batiaka na instrument tout, ya voix ou bien guitare, voilà. Donc autotune eza wana pona ko régulariser, ko ajuster ba voix, bato basala ba mbadi ya ba demi-ton tamsu na ba studio ou bien na ba concert. Eza nango logo ya soki ndeni. Et puis c'est logo moko depuis 74 na théâtre de verdure na combat ya Foreman na moment. Na pesi vena ngai bona mushinda. Agence bona mushinda na ngwanzu. Mutatiki ba agence na défaut, uchebi logo samedi dimanche ozui. Adresse na gichase ezalaka A3 oshwe A3 na pesi mbote vena ngai bona mushinda. Na pesi mbote mangasi merci mouve na melaki champagne. Et ça linga bien makasi na pesi merci. Sikobota la réponse ya autotune naturel. Abotama na autotune naturel na libumu maman Marie Makese. Merci ma Marie. So botaka faire goloté. Maintenant, on doit sauver la musique Congo et Afrique. Faire les lois sauver la musique congolaise, musique africaine. Faire représenter la musique du monde actuel. Faire les lois aux États-Unis. Mais ils sont sous le Wanzamba pesa biso na Congo. To battre la patrimoine, bo battre la okapi, bo battre la biso faire, bo biso mo ba golo to battre la faire bien. Yango to te artiste na biso makasi. Pesa nga bango autotune naturel. Bandana les maman Marie Makese mixé. Faire gars ko diffuser les bisons. Ce qu'on a bon on est les unes à l'eli. Pierre bango non autotune naturel ya papa Hervé. Mutana makambo ana ngodi. Nessa bino bolegi faire ah te. Quand on a botigé la batterie musique, botigé la faire gola. Pierre bango autotune na faire gola naturel. Ba mona des voice, ba mona mutaemba na autotune ten live. Même na studio faire défier même musique opéra classique, musique à passi. Il y a pas chanter, il y a pas si tout. Mais aïma on les mêmes jours diffusé, clippé. Que ça bango non les pas de n'engo yemba si comment moi mon bali n'enga yemba mon a chanté. El profa, dit Kobi, professeur Tournesol, ta vrai professeur yé. Lucia. Mon Dieu. La député ya salinga wayo Izarazu Yotina linga mwasalima anyokolunga Yotina linga mwasiandoki ya bebisa. C'est très difficile à mon grand personne mabilo wa boba très sale. Et ils nyanga na pesier mbote charismatique papi sa chef de ville. Quand le chef est là la ville est calme. Papi sa chef de ville. Bato tout balandi gouverner golon na bike to tika na ngobo. Na pesi bato tout ba kotala ngai. Na pesi ba ndeko bazana sima na moni artiste azawana na moni Monte Carlo pesa kombo bien ba gola ba yoka
ah Paul Nsuku boka komona donc na biso défa tane ba zinga ngai na bandal na bandal au basa les padres to la mo kondi Diego 21 coups de canon akangaki gampe atiki saratola merci batika na ngobo bye